Yo tata lamuka etanie. Yo tata lamuka tongo etanie. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etanie. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etanie. Elenge lamuka elenge lamuka tanie. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etanie. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etanie. Elenge lamuka yo tata lamuka tanie. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etanie. Yo zali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etanie. Lamuka mokolo lelo nzambe asili kosalela biso ngolu mokolo jeudi 24 mars 2022. Lamuka na kati ya ngolu na nzambe esili komonana longola grâce la makasi. Lamuka longola na pongi to longola na mbeto telema sala makasi ni naina batata na bamama beto kena kubanda lusambulu ya suka yayi na nkumbu ya tata mwana na ya mpeve ya longo. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez l'Éternel. Amen. Et tokosala makasi na kotelema tokozwa ba kontiki na biso. Tokoyemba kontiki ntwadi numéro 1. Numéro 1 kontiki ki ntwadi. Longo, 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 Nzambi atulendo. Tunaimbi dilangeye kungazi tusu. Ngeye siwakwiza wena ye wakala. Tata ye mwana ye mpeve ya longo. Longo, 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 kangu myakizolo. Metiziti sanga nkumbu, akumvu ya mvu. Ngeye watufwila, ngeye buwanunga. Tamu lalendo yezi tusubyabyo. Longo, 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 tino amitino. Zulu ntoto yemibu, biziti sangange. Longo, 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 Nzambi atulendo. Tata ye mwana ye mpeve ya longo. Betoke kuvwanda, betoke kusambila. Yozali nzambe na bule na kati ya bobulisa mina yo nzambe. Olingi ko ba oyo nyonso nde bazali kobondela yo, ba oyo nyonso nzambe bazali kosambela yo, babondela yo na kati ya bosolo nyonso. Nina nzela wana na nsima ya kotonda yo na oyo sili kosalela biso, tozali nde kosenga ko nzambe okoba kolimisa. Sokola biso na makila na mwana Yesu Kristo pour que tozalisa mapembe. Ebandeleli yangani oyo pe sisuka tikete ozala motu. Totondi na oyo sili kopesa biso tango oyo. Totondi yo nzambe na oyo sili kolamusa biso. Nina ina tambula matondo to masika. Ina mekatuka na bisintoto na kilokola ya. Na kumu nange beto mekulombila mutindu ina. Amen. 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 Nina ina batata na bamama kaka ya kuvwanda betuke na kutatamana kuimbila tata nzambi.
tata beto tule kiva mongo mukwiza tambula mamonsono mawakubikide tuvana mo mamonsono mawakubikide tuvana mo tata mamonsono mawakubikide amukembo vamongo wau wasioni tuyonzamane mukwiza tambula zingolo za kimpevempe tuvana zo zingolo za kimpevempe tata tuvana zo tata zingolo za kimpevempe butweti kulumuka bwabu va mongo empila mongo wandelo yebisi nzambe tusiamisa ngabeto tulenda bwa tata tusiamisa tata ngabeto tulenda bwa tata bimbevo byeto tuneti kwange yese emela myeto yesu ni beti kwa muswa tuniakisa bwa bumpe twavedila beto mpe tata tuniakisa bwa bumpe tata twavedila beto mpe tata yakankolo tondisa biso na molimo na yo yakankolo tondisa biso na molimo enkolo yakankolo tondisa biso na molimo enkolo yakankolo tondisa biso na molimo na yo bapasi na biso oyebi yango nkolo masiya oyebi yango banzela na biso oyebi yango nkolo masiya oyebi yango nkolo yaka nkolo tondisa biso na molimo enkolo yaka nkolo tondisa biso na molimo na ye na yise nde akoma kotondisa biso na molimo na ye nina maloto na nzembo wana totomeli koyaka malamu na biso nyonso etokoma koyeba yango ko mokolo lelo ezali nde tango oyo lingomba ya sango malamu adekrete mokolo oyo ya jeûne et prière ezala na paroisse ezala na annexe na lieu de prière donc lingomba to bakambia lingomba kikulunta lingomba bamoni ya malamu mokolo ya jeudi ke lingomba nyonso ezala na kati ya mokolo ya jeûne et prière donc ezala pe membre église évangélique du Congo oyo pe bazali membre te nde bafidèle na bangomba mosusu tokokokota nde milulu oyo ebiso na kati ya paroisse yangi ya kele coïncidence mutini wetu kele na kati ya bajournée ya 40 jours ya jeûne et prière ni na tango wana biso nyonso bisika oyo tozali na ngolu oyo toyambe epai ya tata nzambe tolobi na biso nyonso toyaka na biso tikete tata nzambe biso pe asalela ezala basali na nzambe ezala bisika oyo tozali biso nyonso tozala na kati ya kosepela tozala na kati ya ko edongo oyo kolo asili koyamba biso tozali kopesa esika na mamalungi abondela oyo tozali kobongama malembe mpona koyamba maloba na nzambe ngekele nzambe ya lusakumunu chisakumuna mambo yayi na nkumbu ya tata mwana mpeve longo inakele nsajisi betume kusambila mchindu ina amen amen betuke kuzwa yimbila mukembisa nzambe numero 123 yimbila mukembisa nzambe dimbanga ndinga yisu na nzambi dimbanga ndinga yisu mwana nzambi dimbanga ndinga yisu mwana nzambi dimbanga ndinga yisu mwana nzambi nkembo wena kuna nkembo wena
wena kuna si kama nkundi dimba nga Yesu si kama nkundi dimba si kama nkundi dimba ndinga Yesu si kama nkundi dimba nkembo wena nkembo wena akuna nkembo wena akuna zulu Luiza kwa mono babu kavovele Luiza kwa mono babu kavovele Luiza kwa mono babu kavovele Luiza kwa mono babu kavo nkembo wena ekuna nkembo wena ekuna tina biese biantoto mfilu biena tina biese biantoto mfilu tina biese biantoto mfilu biena fila biese biantoto mfilu nkembo wena ekuna nkembo wena akuna zulu talamfiluka filange ulenda yo talamfiluka filange ulenda talamfiluka filange ulenda yo talamfiluka filange ulenda nkembo wena ekuna nkembo wena akuna zulu ina na ntangu yayi betoke ya kuvwanda tozali ya kufanda maloba na nzambe oyo esili kopesama na biso batata na bamama ni oyo ezali na mokanda ya 1 Corinthiens au chapitre 1 le verset 10 oyo kikuluntu ya lingomba asili kopesa biso 1 Corinthiens au chapitre 1 le verset 10 kande ya ntete ya kolinto kikapu ya ntete kibuku ya 10 ya metuba mutindu ya Je vous exhorte, frères, par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, à tenir tous un même langage et ne point avoir de division parmi vous, mais à être parfaitement unis dans un même esprit et dans un même sentiment. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Ni na ntangu yai di bundu ya tata nzambi maloba na nzambe to oyo tosili kotanga na molulu oyo tosili kokota to lingoma nyonso oyo etali kokelela bilia mpe mabondeli journée ya jeûne et prière ya dibundu nyonso to ya bankwa kristo nyonso betokele na itu ya diambi na mekutuba l'Éternel est la source de mon secours. L'Éternel est la source de mon secours. Tata nzambi kele tuku ya ndunguru to ya nkebolo ya munu tata nzambi kele tuku ya kitabidi to kikudi ya munu tata nzambi kele tuku ya kikudi ya munu nzambe azalinde tokokoloba mosisa to mosisa oyo etali koboma bato kobikisa ngai ezali mosisa oyo tokokoloba nde ya lobiko na ngai nde mama likambo oyo tozali nango batata na bamama na ntango oyo tozali koloba na ntango oyo tozali tosili koyeba komokili esili kokota na kati ya crise ya monene oyo batango ebele tozali koloba nde bato bakoti na kati ya kobungana ebele oyo babungani ebele oyo bakoti na badivision ebele bacrise esili kokota ya lolenge na lolenge ya vwana bacrise na mekota na kati ya bamakandi ya beto yina mekunata badivision na kati ya bafoye na kati ya bisalo na kati ya bandamu na bandamo na tango oyo mokili ezali nde koningana me lokola teme oyo ezali koloba ke misisa ya lobiko na biso ezali nde tata nzambe ezali nde tata ezali nde tata nzambe oyo azali mosisa oyo azali nde source yina kele
kituku ya ntabili ya beto yakele ni tata nzambi yakele nzambi na mekuvanga zulu na toto ye kaka moto akoko bikisa ye moto nze na kati ya loboko na ye akoko sala nde na kolongola mokili na kati ya molili oyo bato basili kokota na kati ya misala ya molili oyo bato basili kokota na misala ya kokabwana oyo bato basili kokaba basili kokota memo sise ezali kaka moko oyo kokolongisa biso inalenda basisa beto yakele ni nzambi ya moyo yakele ni nzambi ya moyo nina l'éternel et l'éternel est la source de mon secours. La source de ton secours, c'est l'éternel des armées qui est la source de te secourir. Et donc, sans l'éternel, c'est difficile que nous soyons secourus. Mais c'est l'éternel qui est notre secours. Et nous savons, le secours ne viendra ni de l'Orient, ni de l'Occident. Mais le secours viendra de l'éternel. Le secours viendra de l'éternel. Nena nzambe, oyo nde lobi konabiso ekouta, epa ya motote, nina tata te nina mama te me epai ya tata nzambe epai ya tata oyo crise esili kokota na bangomba esili kokota na lingomba na bamangomba mpe tozali komona bacrise ya lolenge na lolenge oyo esili kokotela bangomba me soki tolingi ko lingomba etelema soki osecours ya lingomba na ntango oyo ezali nde na tata nzambe ezali nde na tata ezali nde na tata nzambe. Ce n'est pas par l'organisation de l'église telle que nous avons organisé tel que nous avons planifié, mais bien aimé dans le Seigneur, l'église appartient à Dieu, c'est à Dieu l'église, et lui qui est la tête, c'est lui qui est le secours de l'église, celui qui va secourir son église. Et donc, on a total tatanzambe, nina wana crise kotaki na Corinthe, crise oe kotelaki Corinthe, c'était betolena tubakoya vonaka crise, c'était la crise de la division, oe kotelaki bango, crise ya leadership, écoutez la kibango, division écoutez la crise était amère, la crise était vue à l'œil nu plutôt, là où la division battait record, les autres se disaient qu'ils étaient pour Paul, les autres pour Apollos, et donc pour résoudre cette crise, ni na l'apôtre Paul qui n'a kusonika, na kutuma ko bien aimé, yame kudelaka na beno vuana, ma yinu mosi, beno vuana na peve mosi, beno kuvuana na kate gintwade, beno kuvuana na kate yaki. Et donc pour résoudre la crise dans Corinthe, il fallait que l'apôtre Paul est en train d'écrire, de leur démontrer une solution, c'est d'être unis, c'est d'être unis, et d'avoir un seul même sentiment. Ce qui n'attend eux bazali na kata sentiment moko bakolonga ne na kata crise wana. Et donc na kata sentiment moko bato bakolela lisusu divisete. Ba mosusu bakomona te lokola bango baleki, ba mosusu bakozala lokola ba faible ya bandeko te, mais bango nyonso ba nyonso ke vwana mayinu na tima mosi parce que bake ya kukangama na mpeve mosi parce que mayinu ya ba ki ya kukangama na tata nzambe. Et donc l'unité forme la force des enfants de Dieu, l'unité forme la force de l'église, l'unité forme la force d'une famille, l'unité forme la force. Et donc kintua de kele ngolo yina lenda kutalana ya vwana na kata mamakabu ya beto na kata mamakanda di kanda yina unité kele ve. C'est difficile que bakusala ba progrès kokomona na te kana soki bato bazali na kata bomoko te, mais esika oyo bato bazali na kata bomoko batata na mama progrès ekozala. Et donc source mosisa ya unité zanine nzambe lokola nzambe na biso azali nzambe oyo azali nzambe abokabonite azali nzambe abolingo azali nzambe lokola tosili koyeba tata mwana pe molimo santo bazali moto moko bazali moto tata na mwana na mpe bialongo bake muntu mosi bakele muntu mosi. Et donc ni kuna na résoudre crise ina, il fallait que l'apôtre Paul puisse leur démontrer le chemin de l'unité na kata di bundu ya betu ya vwana ya samu ya mote mama bundu ya kaka ba crise kele ya mutino mais na kununga na kata ba crise ina betu fana kuvana kata luzolo betu kuvana babantu ya kukangama na mayini mosi na kintuadi mosi soki tozali na kati ya bomoko
tokolonga makanisi ya moyini soki tozali na kati ya bomoko lokola oyo Paulo azali koloba na lingomba ya Korinte et donc lelo azali koloba na yo moto azali koyoka nga azali koloba na bafidèle bisika oyo azali koyoka biso lokola tokoti milulu oyo ya kokelela bilia mais soki tolingi tomona loboko na Nzambe tozala tolakisa bolingo beto si betu mezola komona liboko ya tata Nzambe beto lakisa diambu ya zola samuti betu kutala liboko ya tata Nzambe samuti betu tala liboko ya tata Nzambe na betu ku vivre miracle ya tata Nzambe tigete ye moko Nzambe na tango oyo akoba kososolisa biso maloba oyo yani mosi Nzambe tatamana kubangula na nzile ya mpeve yandi mambu yayi beto me kutanga to me kuwa na ntangu yayi amen amen beto kikufutukila buku ya mambu ya Nzambe inakena kukangisa 40 jours ya jeûne et prière inabitkena yao na kati ya paroisse ya Mayange. Matthieu 4:4 bitike kone no Matthieu 4:4 il est écrit l'homme ne vivra pas de pain seulement mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. 2 Corinthiens au chapitre 2 le verset 11 afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous car nous n'ignorons pas ses desseins. Amen. Betoke kuzwa yimbila mukembisa Nzambe numéro 110. 110 yimbila mukembisa Nzambe. Beto bana banzambi tutela meno tubonge no lwazu yetu kwika meno tunanwa nanga mvita mungolo zazo tunambedi santa tumyamyo aleluya babu beto twechinunga enzambi weti kutuzunganga buna beto babo tunabanzangavo tunabedi santa tumyamyo aleluya babu beto twechinunganga enzambi weti kutuzunganga buna beto babo tunabanzangavo tunabedi santa tumyamyo aleluya bizandala babo kaluti nandiko dikabudi dia Nzambi kalusisa ndiko vatanka ku aminu luku bameno bokibedi santa tumyamyo aleluya babu beto twechinunganga enzambi weti kutuzunganga buna beto babo tunabanzangavo tunabedi santa tumyamyo aleluya babu beto twechinunganga enzambi weti kutuzunganga buna beto babo tunabanzangavo tunabedi santa tumyamyo aleluya tunasiama mungolo za Nzambi eto edimbuki kya mfumu tunabalulakyo inasongwa kwa bantu bakondolokyo teyembi inamana vansi aleluya babu beto twechinunganga enzambi weti kutuzunganga buna beto babo tunabanzangavo tunabedi santa tumyamyo aleluya bwabu beto twechinunganga enzambi weti kutuzunganga buna beto babo tunabanzangavo tunabedi santa tumyamyo aleluya na ntangu yayi inabetike kwandi ya kuvwanda tokosenga na mamalongi ye moto akobondela na likambo etali bolingo ezala na kati ya lingomba ezala na kati ya mabota oyo sujende synode to kikulunta lingomba asili kopesa biso ni wana mamalongi ke kusambila tata Nzambi tatamana kuvekitikisa iname kutala luzolo na kati ya dibundu na kati ya makanda kuvekita vraiment kuvekita edongo ni wana mamalongi bondela betu kena kutonda nge ya Nzambi samu na zola na lemva nge inangeme kusala katikati na beto na suka ya Nzambi ngeme kusa kubambula beto moyo beto fana kuvana na zola muchini nge mosi Nzambi kele Nzambi zola nina peta ta Nzambi nge zola nchi beto kuvanda na kacha kintwaji beto kusala ya Nzambi na kacha kintwaji oni kuna Yesu Kristo
banda ya venzambi na chibundu angenge mekutala zula makejika keleve nina Yesu Kristo na kilokola yai bika chimfumu nge mosi tula zula makejika kana zula makejika tata nzambi mekukondwa chibundu angeke kwenda vina mantwala nina nzambi na kilokola yai bika chinge mosi twajisa nge mosi yala samuchizola ina ya venzambi ya kusikila katikati na jibundu ya beto awani kuna peta ata nzambi nikuna mpe ya venzambi na makanda beto mpe bika ngamo sitwajisa samuchi ya venzambi zule makejika kufana katikati na beto enkumba nge ke kukemboswa wila beto mutindu kele zola na lemva nge beto mekusambila mutindu na amen amen diaka nzambi ya beto ngeme kuzaba diambu ina mikukotisa manenga na biselo ya vuanda tata beto nzambi na kata mamakanda mutantu kena kuzoma ya vuana na kata kisalo mutantu kena kuzoma ya vuana kata bandiku mutantu kena kuzoma ya vuana kifulu inabayange kena kubemba mwaba bima yabao ya kutekisa ya kusala samutiba kuzwa mamu futu mutantu mekutelama onzambi ya beto inabetu mekuzaba qui n'est pas pour l'élévation des enfants de Dieu. Le diable n'est pas éternel pour le bien de tes enfants. Nikuna nzambe yanikena kukribile bayange yanikena kuterimina bayange mais solution na biso nzambe euta kaka epana yo ni wana na kata milulu oyo nzambe oyo bayayo lingomba akotaki ezala ya mayangi ezala dans le monde entier ba oyo nyonso nzambe mazali kolanda milulu oyo ya 40 jours ya jeûne et prière ba oyo nyonso nzambe mokolo lelo basili kokota na kata milulu oyo parce que nzambe na ndako ezali kosimba te parce que nzambe osili koyeba mikakatano lolenge na lolenge oyo esili kotelema oyo esili kotelema me yo ozali nde ndingisa na biso yo ozali nde solution na biso yo ozali nde mokami na biso batango nyonso ni wana nzambe banana tonga lelo esika azali kokenda mosala batela zala liboso nzambe nyonso ekoleka kokende ti kozonga nzambe koba kobatela longola mikakatano nyonso oyo esili kotelema na nzela ezala bamabulu oyo basili kotimola me nzambe yo moto okoparne lingomba na yo yo moto ozali koparne bana na yo ozali koeparne nzambe baya yo na banzela oyo bazali koleka na banzela oyo bazali kotamola tata bikange vwana mantwala okilokola ya betume yadisa nge mutu mekuzaba tibakentu na kena bivumo kena kuvingila kubuta tata pesa ngolo tata pesa kuba kusimba babani yabao talabantwene ya en tant qu'étudiant talabantwene ya en tant qu'écolier talabantwene ya mutinge mekuzaba bas élèves nyonso mais c'est toi qui donnes l'intelligence et continue à agir puissamment. Combien de médecins Seigneur va consulter Éternel, combien de médecins vont consulter Éternel ce frère ou bien que ce bien-aimé jusqu'à présent la maladie n'est pas connue Seigneur mais yann kena kukwa muswa mengeni ndunguni ya betu mvutu na bamambo nyonso yakele ninge ebetu mekukwikila kuna maninga ya ngeke kupesa mvutu na ngeke kusala onzambi ya betu ya moyo na tango otu sili kopesa likamo ezali koleka kuna na Ukraine ezala kuna na Russie topesi ba nasomi balewana na maboko na yo tikete nzambe opesa solution ekozala équitable. C'est toi qui donnes la paix telle que le monde ne la donne pas mais telle que toi tu donnes une paix véritable. Et pense à ces nations et pense au monde entier éternel. On a besoin de ta paix, on a besoin de ta présence, on a besoin que tu puisses conduire nos nations. Nina nzambi vwana na mantwala na bamamu nyonso tikuna mvite Ukraine ngeke pesa solution ko pesa nzambe eyano oyesengeli okosima mitema ya ba dirigeant na ba négociation eleka malamu wila beto nzambe mutinu ngeke nzambe ya luzolo na kumuna ngebe tumesambila amen amen batata na bamama mutindu beto mekuwa ke kilokela bubuya yake le jeûne et prière na kata dibundu ya samembote tiba fidèle nyonso ina ya mamabundu pe ya mutinu kena kulanda kilokola ya. Et donc programme ya beto ke mutinu ya de 9h à 9h30 basi ko pesa biso test biblique ni oezali na Nombre au chapitre 30 le verset 2. Nombre 32 9h à 9h30 sujet ni ya ba sujet ni oyo prions pour notre engagement
à servir Dieu en toute responsabilité et intégrité. Inani sujet yantete. Prions pour notre engagement à servir Dieu en toute responsabilité et intégrité. Sujet le deuxième. Prions pour que Dieu établisse des hommes et des femmes selon son cœur pour le servir dans nos administrations étatiques et privées. Prions pour que Dieu établisse des hommes et des femmes selon son cœur pour servir dans nos administrations étatiques et privées. Il y a un deuxième sujet. Et donc de 12h à 12h30. Tesi ya nzole inapatikana ya to ya ntatu inapatikana ya 12h à 12h30. Nina kele na Jérémie au chapitre 12 le verset 26. Plutôt Jean au chapitre 12 le verset 26. De 12h à 12h30. Jean 12 26. Jean 12 26. Sujet de prière nia. Prions pour le brisement des jougs qui maintiennent nos esprits captifs à ne pas faire la volonté de Dieu. Prions pour le brisement de nos jougs qui maintiennent nos esprits captifs à ne pas faire la volonté de Dieu. Et na na 16h à 18h30, betokele natesi enzole, Jérémie 29:11. Jérémie 29:11, na 16h à 18h30. Jérémie 29:11. Sujet de prière niai. Prions pour la réalisation du projet de construction d'un bâtiment R+3 pour le relèvement économique de l'EC. Prions pour la réalisation du projet de construction d'un bâtiment R+3 pour le relèvement économique de l'EC. Prions pour l'implication effective des différents cadres pour le relèvement de l'EC. Prions pour l'implication effectif des différents cadres pour le relèvement de l'Église, ou bien que de l'EC. Et donc, de 21h à 21h30, puis Psalm 125, 1 à 5. Puis Psalm 125, 1 à 5. Prière d'action de grâce à Dieu pour sa bonté, qu'il ne cesse de renouveler dans l'Église et dans nos familles. Ça maintenant, c'est le dernier sujet. Nina pepe ke kukangila na kokila ina. Donc, je ne me bandaka na sukaya ti 21h. Et donc, bete na mayangi, bete ke ku changer programme veka kania ya buya, bete ke kulanda ti na 21h. Nzambe asunga, Nzambe apambola. Tozongisi matondi na biso nyonso. Bisika oyo bozali kolanda bolandi culture oyo Nzambe azala, Nzambe apambola, ezala basali na Nzambe, ezala ba oyo nyonso bazali kolanda milulu oyo ya 40 jours à jeûne et prière, ba oyo nde bakoti nde lelo biso nyonso kaka tolobi matoni mingi matoni pona kimia oyo tosili kolakisa. Tata Nzambe tata mana kusakuna beto nina ina na ntangu ya bika wetu kutambola lusakuna ya mfumu bika kiyenge ya mfumu betu Yesu Kristo zola na kintwadi ya mpevya longo inamekulutira mazayi nyonso ya kubieka batima miele beno bubuyati bantango nyonso yemoko Nzambe na nguya akoba kopambola pe kusunga bino bandalelo ti suka ya ekeke. Amen. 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 Kilumbu ya mbote na beto nyonso.